Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Alors bonjour à vous et merci encore une fois de la confiance que vous nous accordez à suivre www.congofrance.com avec Sarah Ramazan, la Chanel, toujours là pour vous servir. Donc aujourd'hui, je vais recevoir Merveille Yamado. Namba epe kala na kati ya Congo France. Donc okotisi na yeba actualité nini yango baza nango mikolo oyo, po toyoki yoki mwa makambo ebele ebele, baassociation badanseuse. Donc toyinga totuna mwa mituna mwa boye oyo ezodéranger bino. Je profite aussi pour dire bonjour à mon boss qui me suit en ce moment, Josué Didi Dipumba, le grand boss de www.congofrance.com. Donc on côte sa Merveille. Bonjour. Bonjour. Ndeni? Bien. Kale bwakisa ngai. Jamais na boîte. Bwakisa Congo France, okomona basite wana. Non, même pas. Moni oyo eza site na biso, jamais nakosala yango te. Ezaka mosala, mosala ezomemamema mwa yo oyebi ka, mais naza. Siko Merveille, toyamba mpe kale, ya sika eza nini? Ya sika ezaka tengama ti na des albums, Poison d'Antidote. Bobeti mwa baconcert ebele na moni. Mwa baconcert, to tobeti baconcert ebele mpe tocontinue, mpe tocontinue kaka na kobeta. Bakermesse mikolo bino na bino. Ouais, normalement biso kaka moto tobimisi mpe baalbum, tobimisi des albums na mbala moko, Poison d'Antidote. Eza mabe te so tobeta baconcert. Ouais, c'est na minute oyo eza Poison d'Antidote moto eza sur le marché. Boprévoyage moko te eza prévu? Touti da voyage petit, touti da toutaki, tokende tobeta na Matadi, tobeti na Matadi, après tobetaki lisusu na nini quoi, Kikwiti. Bayamba biso très bien. Napesi bato nyonso ya Kikwiti bambote, na Matadi, bango tu nalela bango makasi. Bayamba biso très bien, mais bavoyage eza nango normalement vraiment quoi, programme fixe na nango te, mais programme na nango nayebi ke le 20 tobeta bongo na fongola masolo na kermesse wana esalami côté ya Stade de Martyr. Tobeta wana boye ebele, le 20 toza wana. Oza wana. Mesano tobeta, betaka na biso daa na stade ekoma yango momesano. Kitoko makasi. Merveille, bayesinga na tuna eloko moko boye, babi Sara, pardon, tunela biso motuna oyo: Merveille, elle est trop sexy dans ses photos, alata kaka biloko ya mike a ya poani, mpo tatouage oyo emonana to ndeni mpo to séduire bato? Mpo nayebi ke motu so aza trop sexy, c'est pour séduire les gens. Nayebi te mpo babi bafoto na Facebook ezalaka eloko ya mike, biloko ya mike, biloko ya mike, biloko ya mike ya rapport ya nini? Non, même pas. Eza kaka en fait eya nde na mesana e nalata mpe, nalata so otali bien, nalata mpe ba Comme les Garçons. Nazalaki trop na Comme les Garçons, bato oyo aza trop na Comme les Garçons, oyo aza Comme les Garçons, omoni esala propre te. Yango natikaki nanga Comme des Garçons. Sikoyo na minute oyo nakoma olata nanga lokola basi, nakoma olata normal. Nazalaki na okata basuki oyo yakata suki mpo ya nini, nakoma okolisa suki oyo plante mpo ya nini. Omoni bato baza na bango, faut kosala effort nde nasepelisa bato nyonso. Eza na bato mosusu balinga nazala sexy, eza na bato mosusu balinga nalata Comme les Garçons, eza na bato mosusu balinga nalata robe. Eza en fait naosala effort mpo nazanga moko na motu moko, mais naosala effort mpo nasepelisa bango to mpo nalela bango nyonso, mais eza te kekaki nalata. Bilamba ya scène ekomimima na moi. Même pas, même pas. Ngai azala na bilo na ngai scène, nazala na bilo na ngai ya scène, naza na bateni na ngai. So omoni nalati culotte mpe, so otali bien, omonaka culotte oyo nalati na rep to na concert eza oyo na otambola nango te, franchement. Bafoto tia na Facebook badérangeako trop te? Sexy wana badérangeako trop te? Non, nga Oseki eke pene ozwaka bamaloba. Non, eza kaka ke bacamarade, bato ebele eza en fait eza ndenge ya monde, ya monde. En fait naa na kati ya art, naosala esengo, ifo nazala ndenge nyonso, ifo nalata maputa. So otali bafoto mpe ya maputa eza wana, so otali nalata barobe, nalata bapantalon, nalata baculotte. E foto kaka oyo nao natia te, peut-être to video oyo nao naolamba nde nao natia te, to naobongisa ndako na nga, mais kala te naosepelisa bango. Badécouvrir ndenge Merveille ye mpe asalaka mosala ndenge natuna so motuna oyo: tu sais, être star ezalaka eloko moko boye, il faut yeba kogérer yango. Po tomona bato mosusu bazo comprendre te. Tozomona boza na barisque ebele nde bozala exposé bongo, bozala na risque ya makasi, bozala na risque ebele. Mpo ya nini? Mpo eza na motu moko boye te, mosala na poto, asepela na Merveille, abengelo Merveille ndeni bien oyoki na lela fa yo. Soki ntango oyoka bongo craquer, ntango bano, ah, Merveille oyebi nasepelaka makasi na otina mwa lar moko boye esoutenir, ebandaka na mbongo te, apesa 1000, 2000, après mo bano, ah, Merveille, tina bafoto moko ya sexy, esanga mwa bien. Parce que bazozwaka badanseuse bon, bazozwaka bastar bon, ka danseuse te, naloba motu nyonso, mpo ça arrive aussi pour les journalistes aussi. Mais précisément lokwa na yambi wana, otuna o nayebi te so eloko wana esi ekomela o. Oui, ekomela ngai, ekomela ngai mpe, ekomela ngai mpe, ekocontinue kaka kokomela ngai. Eza yango likambo ya kamwa te. Eya en fait eza monde na biso, eya monde na biso, eya monde na biso. Faut yo nde mwasi, en fait omoni moto mosusu akoyeba nota mosusu mpo atente esprit na yo moni, mais yo moko mwasi so oza fermé, ezala bien makasi. Batantanga makambo ebele eya, mais en fait naloba so na olinga mobali, na olingi mpona mbongo te. Nga Merveille, mpo na olingi mpona mbongo te, na olingi mpona bolingo. Ata ndenge boloba obala quand moni so na bino, abala mobali na obala te mpona babien na ye. Bien sûr, il faut mobali azala na makoki mpo aéquipe nga, mais il faut mpe bolingo ezala. So bolingo eza te, là je peux pas moni. Mais eza nango babiloko eyaka, surtout mibala poto. Non, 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 non. Makasi makambo. Wow, surtout ça bandia biso je t'aime, okokrake motu. Mais biso moni elo moko, tonton Héritier Minimbo ayebisanga na ye, Christian de Corps na bi, ezala fermé. Moi mwasi azala fermé, il faut ozala trop sûr na yo. Comme nga Merveille, nazala trop sûr na, il faut ozala trop sûr na yo, il faut ozala fermé. Moi mwasi moni babilo mosusu nazalaki nango te, mais à partir ya baconseil ya bayaya, ya président nanga Métis Noir, ya Dudu Besa, namona koto étudiant mpiti, ocomprendre baconseil na bango, ya Christian de Corps, napesi ye bambote place azali. Tonton Héritier Minimbu azalaki tout le temps, so atie crédit ne fa abenganga veille boni, il faut ekola, esala mosala boye, moni nyonso wana. Mosala eza mosala barisque makasi. Oui, nyonso wana ezokota. Comme naza motu ya malamu, nazwi ya mabe, natiki. Bateya bino mpena makasi, bozala mpe na motu mpe na conseil ya bino. Parce que Merveille, tozonga mwa nsima po etali bino badanseuse par rapport ya makambo ekomelaki danseuse wana, Patricia, hein? Patricia, elle s'appelle Patricia. Ntango omonaki image wana, esalaki yo nde? Patricia nde naye? Danseuse oyo makambo le grand Mopa oyo ekomaki. Ok, ah. Mais alimbisa, pardon, nayeba vraiment komona ete alimbisa vraiment. Eza ya makambo moko boye, ngai nakoloba yango kutu te mpo nayebi motu na makolo nango te. Mais eza kaka juste mpona kopesa conseil na badanseuse. Faut ntango bato baza wana, faut ozala poli. Omoni éducation moko boye tozwa ata na bandako, faut jouer air moko. Ata totya na biso ki danseuse, mais air moko so nazongisi esprit na tala mama biso, comprendre mama biso aéduquanga ndeni, papa ya biso. Il faut na miso ya président, président aza lokola papa, aza lokola te mpo aza papa. Batango toleka na baprésident na biso, eya batango te naleka na famille na ngai. Ntango mosusu nakobeta 2 mois, 4 mois, namona ni mama na biso ni papa na biso te, mais namona tout le temps président na ngai aza papa. Déjà il faut minimum ya respect ezalaka quoi, ouais. Tolingi toloba lisusu, babi Merveille, babi Merveille, Merveille osali combien d'années epa maestro? 3 ans. Osolendi bamosusu mpe baye na nsima no ebeye, bamusicien mpe mosusu baye na nsima no baza. Oui. Babi Merveille, yo okomi grande na bamusicien na bino solo? Même pas, nasola na bango tout bien, bande pas chef. Yo so otomboki, otomboki, otomboki. Makambo ya kala, na change ti. Change obonga. Oui, nakoma jeune fille, nakoma futela palin, il faut na raisonner makambo na ngai, bafuta bandako. Bato mosusu balongwa likolo na yo, boswana, discussion, bato mosusu balongwa. Na bato balongwa mpo na ngai te. Ngai na préféraka vame ngai nalongwa ke motu moko balongwa mpo na ngai. Jamais non, balongwa mpo na ngai te. Eya juste ke motu na moto aza na mabe na ye, motu na moto aza na étoile na ye, motu na moto aza na ndenge na ye, comprendre. Motu na alongwa mpo na ngai te, rien à voir. Bakosi yo, bakosi yo. Bakosinga. Ouais. Donc voilà, c'était juste pour vérifier l'information. Et je voulais demander ogéraka badanseuse oyo bayaka sika ndeni? Très bien, très bien. Nga kutu na mposa tokoma ata 1000. 1000, boza ndeni na podium 1000? Ouais, ndambu ndambu. Eza teke baoyo nyonso baoya nde bango wana baponami te. Na église bato nyonso bayaka, mais mpe obakisi mpe bilongi ya sika ebele. Oui, il faut kobakisaka mpo travail mpe kolo moi so toza ebele. Oyo azobina, oyo azobina, esalanga mpe courage mwa boye. Otyaka bango à l'aise, otyaka bango mpanzi likolo te? Nana temps tia bango ma à l'aise te, franchement. Po oyebiki yo so okanga de epa maestro yango, ntango mosusu baobanga, mais après ntango mosusu otya biso molunge. Même pas, même pas. Moi mpoza nanga azala juste. Mpoza nanga so osali mabe, akokondane, otala kutu gauche droite te, tu vois. E naoloba yango te mpo na sentiment, naoloba yango mpo nayebi ye, comprend yango. Yango biso bamerveille tochange, tokoma baya malamu grâce na ye. Napesi ye bamerci ebele, papa nanga Metino baye yango wana. La dernière fois nayaka, namonaka danseuse moko ya pembe, Falon. Oyeba eti bozala danseuse moko Falon, non? Autaka epa président Feri, ayaka awa, alongwe lisusu. Discuta te, eloko te, nini te? Non, omoni, motu na moto aza na but na ye na orchestre, comprendre. Ndeko totuni bongo, bato bayebi ete esa bien te, comprendre. Bato bacomprendre makambo tooloba bien te. Abina na biso yango, kasi mpo bato bacomprendre makambo tooloba bien te, mpo bayebi ye te, elo te, tu vois. Omoni oboyi ye mbala moko, ebimi loko oboyi ye. Non, naboyi ye te, même pas. Ngai nayebi ke non, Falon, napesi ye bambote place azali. Nayebi ke non, aza danseuse, abinaka, aye kosala test, toyambi ye na motema moko banini. Après ye moko akimi na ye, tu vois. Nayebi mpo ani akimi te. Raison te? Non, aloba te, rien à voir. Motu na moto azala na but na ye na orchestre. Motu mosusu, moi nga nde naza boye, naye ta mosusu nayebi ke non, musique mpo nga en dehors ya danse, nayebi so Rama nazala mosala susu nasalaka te, comprendre. Soki rep eza te to concert eza te, nazala na ndako na nga, nabima te, eloko te, mpo naomona place okende te, naoke boîte. Après koke boîte, rien à voir. Ta mosusu na nga motu naoki odépense bambongo na nga. Yango mona nazala tout le temps palin, mais naa na but na nga. Nayebi kende na yo osala musique boye, baparent na nga basepela te, mais il faut nasepelisa bango, comprendre. Il faut na se comporter bien, banini manini. Mais motu na motu aza na but na ye. Musique ye, ta mosusu azalaki na but na yela ye na orchestre, ta mosusu mpe ezalaki nzela kaka Nzambe asalaki aleka kaka mpo acontinue bavie na ye normal. Merveille, bando koma danseuse boye, mpo osali deya mwa nkombo de ye se vandi, bacamarade oyo bokola na bango, ozala toujours bien na barelation na bango to obwakisa bango mpo okoma no Merveille, okoma deya star, obwakisa bango? Non, nabwakisa bango te, mais eza ndeke ya problème ya temps, eza mpe problème ya Bango ta mosusu bacomprendre te, bamonaka ke Merveille akoma orgueilleuse. Etali bango, etali bango, franchement etali bango. Eya ke nazala na temps mingi ya mosala ke temps mingi ya temps mosusu koke loisir. Mais so tokutani na biso boye, pas mal, bonjour bonjour et c'est tout là. Wana camarade te intime, intime aza te? Te, camarade na ngai kaka Nzambe, Nzambe. Ye odécevoir toni te? Na bacamarade na ngai ndeti bafai bebe RDC, napesi ye bambote place aza, Karine Ngalula ya yo. Yango wana na bacamarade na Adjovil Ker Wiski ya makasi, napesi ye bambote. Ba bacamarade na ngai, mais intime vraiment Nzambe. Boya na baproblème. Nakoko na ngai, napesi ye bambote, Mado. Donc voilà, tolobela lisusu par rapport à touta opère de danseuse, hein. Oyebiki danseuse wana pena mpe asalaka kombolola kadogo. Bino badanseuse babi boza na bolingo te, baebele baya te. Yo kenda matanga? Te, nakenda te. Wani? Etomba mpe biso toza te, etomba toali na Kisangani. Ntango matanga ebimi, banini banini, nakenda te, nazwa mpe tan te mpo tozalaka na Kisangani. Mais na mosika kaka naloba Nzambe azala na ye. Bino bosala association te ya badanseuse? Po eza très important, mpo neti ndeko ya danseuse bakufi, faut mpena badanseuse. Bon, toyebi te, babi on dirait bolingo mpe eza te. Orchestre bavanda na ngambo na bango, orchestre bavanda na ngambo na bango. Sikoyo bokozala soutenu comment na allure wana? Ngai nde naza boye, franchement koloba vérité, depuis nabima na monde ya musique oyo, depuis président na ngai maestro Fabre abimisa ngai, nazala vraiment na association ya badanseuse vraiment te. Mais bonjour bonjour, nalinga mpe kozala te na kati. Omoni, so tosali baassociation yana lelo, lobi emonaka ayaki odefanga caleçon na nga, ayaki olia kutu fufu epai biso moi ngutu te, autaki nini, ayaki olala. Moni, omoni, nga na fille moko boye, nakokaka na baproblème te, nakokaka baproblème te, nalelaka. Alors so makambo ya bongo, nakoko maîtrise yango te. Alors tozala distance distance. Mais mpo na sœur na nga Kadoko, na banda olinge mpe mingi, na banda olinge mingi. Aza parmi bato badanseuse oyo na banda omonaka babanda osala effort, comprendre, ya danse na biso. Nzambe azala ne kaka place azali. Son âme repose en paix, hein. Donc j'espère que tout surtout père les danseuse à moi nini bomona pour montrer au moins le visage, c'est très important. To te, mais eza likambo biso nyonso tokokufa, Merveille. Soki etombeke na nga na kini te et moi contribution, non, c'est très important. Pas mal. Comprendre que ata oza te, contribution na yo eza très important. Mais naza wa en fait nga na danseuse déjà. So likambo ekweli badanseuse, il faut choquer nga. Bon, donc voilà, c'était Merveille Amado. Nayebi te soki okobakisa lisusu nini, po tolobi déjà okobakisa lisusu nini par rapport à musique. Mais baese mwa bakino baréaction, bakino basali mwa bacritique, babi baclip air moko mo mopepe, babi mopepe fin clip kitoko, mais les autres baclip mosusu ezoya, babi bozoforce te clip. Wana kuta etalinga te. Ngai yebi kaka ke nyonso eza ya biso, banda na poison, antidote, nzembo ya mopepe oyo ya mado o moto, nyonso ezaka ya biso. Nalinga yango na kati ya motema na. En plus esalanga bien fort. So naoleka na nzela, nayoki nzembo na biso, oyoka ata so nazalaki na nzala, oyoka guna ozala nango te. Donc voilà, c'est tout à fait normal, hein, pour ça déjà kati ya boîte, il faut lingaka boîte, non? Mais question wana fallait tuna nde président na ngai. Non, tuna ye. Vraiment ngai na mosala na ngai eza danse. Président na ngai alobaki rendez-vous na bafle, ngai alobaki rendez-vous na TV. Au moins na topesi te makambo eza tokopesa biso. Ngai na mai na makila, bainspiration eya bomona bit na nga vraiment ezalaka bato. So tali bien, vraiment nga vraiment na bamare balandaka ngai, mpo nalingaka kozala impoli te, nalingaka kozala teti te. So bayebi soki nazalaka teti, mais na change na ngai, nakoma mwa malamu. Au contraire, nakoma malamu koleka futu. Et alors? C'est la question oyo, Merveille ya Mado, parmi barêve na yo, mpo nayebi kovisaka loin, ya lelo nini orêvaka? Place nini tolinga okóma nano okóma te? Esika nini mpena olinga omata, sommet moko boye, fixa mwa sommet moko anga mpena nde na boye, ifuna koma mpena baniveau moko boye? Nayebi te, barêve no ezala nini en tant que danseuse na mosala no kaka? Oui, barêve na ngai ezalaka lelo lobi na présente Congo na biso to bana RDC na biso na monde entier mobimba. En fait nakoma danseuse internationale. Moi ndeti basere na nga bazota petite zota, babinaka, baza international. Nde lelo na barêve na nga eza bon nakoma international, na présente mboka na biso partout. So babi États-Unis, partout, partout, Merveille eza na présente, tu vois. Mpe kala te ekokisama nango. Biso toza bana Nzambe, yango biso soki Nzambe te, mobulu. En tout cas, merci, c'est très gentil, Merveille. Nayebi te soki obakisa liloba moko ya suka na mabanga na comme ça to clôturer émission. Liloba soki ezaka okomi pembe makasi. Obokelaka Merveille sikoyo nazalaka deya pembe na botama bo, sikoyo takomi pembe su ndenge? Komi susu melinga kutu ngai namonaka lokwa likaku mwa boye alinga sote. Loba na yo muna alukaka alobi akoma président bacameraman nyonso ya site internet. Napesi muna président bacameraman nyonso ya site internet, napesi ye bambote place azali na balox na ye, napesi yango bambote. Napesi su bambote pa président nanga Metinor, pa pote pa grande motu na lume, l'homme alampada, napesi ye bambote. Napesi su ya Christian Decorne ya yo, yango wana nabosani te. Tonto Héritier Munimu, Chris Maimona yanga ndeko, babi mikolo oyo naotya opwa Chris Maimona, bon carrière na yo yaya. E napesi lisusu étudiant Picho Busol, nabosani te Evan Tumba, Evan Tumba Chimbala, Evan Tumba Chimbala ya ye, yango wana nabosani te. Platini Banzuzi, Regan Banzuzi, garçon de lix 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 ntina mutuka, Regan Banzuzi, garçon de lix lix ntina mutuka. Nabosani te bafani nyonso oyo balingaka Merveille. Naobi le 20 oyo, le 20 oyo toya bongo na kermesse na Stade de Martyr, kermesse fongola masolo. Toza na tokobetela bino nde tomesana yango. Nga kobina ekoma momesano, tokobetela bino comme il faut, danser comme Jaja yanga. Siko Merveille, nalinga nabanda mpena nini mwa bien, nalingi nayebanda osala ke mwa nini wana na ye na touche na ngai. Nayambi invité na ngai na suka émission ta asisi mabanga na ye. Oza na droit opose nga question moko na pose, mais plateau na ngai napesi yo permission, oza na droit opose nga question moko. Donc vanda, raisonner bien, question nini okopose nga? Moko, mibale te, moko. Olinga mibala couleur? Nakufi. Nga na répondre sincèrement, mpona na droit à répondre ya choco frappant. Ok, merci. Oza combien de mibali? Ah, tolobi mo question moko. Oui te, jamais. Mobali azaka moko na motema. Est ce que yo pena motema na basala mpona mibali mibale? Muna aza songi songi, kolanda ye te. Munani azala songi songi. Président bacaméraman. Donc voilà, j'espère que cette tranche vous a vraiment fait très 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 plaisir. Donc voilà quoi, wana touche nanga suka. Donc tu m'as invité aux endroits poser une question moko et ça moi bien. Moi ça bien. Question tam so eboma ko na ça mo tuni te mo profiter na mission. Donc vraiment bang esili esili. Non. Ah, jamais sila. Nabosani Fayi Bébé RDC ya yo yango wana. Nabosani Patou Soda Beauté Suprême ya yo yango wana. Nabosani te baye nyonso balingaka ngai, sœur na ngai Irène Bubembu, Irène Mubembu, na vie na ngai Aimé Bubembu, saki ya loso, saki ya loso jamais sila na mokolo moko ya yo yango wana. Nabosani te Alain Kasai na Suisse, ya bino yango wana. Bébé bébé na biso, mwana ya vie na ngai Héritier Minimbu Mundele, ya yo yango wana. Moto bato oyebi il faut tosukisa. Donc voilà, ça fait, j'espère que émission oyo sepesi bino makasi. Sarah Ramazan la Chanel, toujours là pour vous servir. Napesi bambote na nga na Jerès Mabiala, moteur de recherche le plus rapide, allez-y comprendre. Napesi bambote na nga na Foseka Mabare na kata Rota, vie na ngai Gino, hein? Gino, Gino, Gino Londe Noir, bilele nde bilele. Napesi mbote na ngai na Yannick Patrao, le patron de leur patron. Donc Yannick Patrao, zwaka Patrao, donc aza patron ngam nalobi yango. Napesi bambote na ngai lisusu na la Fanny Bongene, la poupée de Paris, Sephora Eluki, la beauté suprême. Je fais des gros bisous à ma grande sœur que j'aime beaucoup, Igued de sa 4 Coran na kati ya Lille, Sandra Martins na kati ya France, ma petite cousine na ngai, je vous fais des gros bisous. Donc voilà, je remercie mon boss qui m'a suivi du début jusqu'à la fin, Josué Didi Dipumba, grand boss à www.congofrance.com. Yango mte ala na masolo mikolo, donc mosala nde bakoto. Donc voilà, napesi mpe merci na muna Cédric Artiste azalaki na nsima caméra, Maele Sadiki toujours pembeni pembeni kaka ya Sara. Donc voilà, bato na ngai ya motema, donc tokemba na bango, tokufa na bango elongo et ça moi bien. Donc on se retrouve la prochaine fois avec plein de surprises. Bon, muna Cédric Artiste, hein, président bacaméraman, tout wana, hein, na lobby kasi po motema wana ekita. Donc on se retrouve la prochaine fois avec plein de surprises avec Sarah Ramazan la Chanel, toujours là pour vous servir. Bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.